Papa Simon Kimbangu Kiangani oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani mwana bela wazola walengizola kakaela yangi kaka yangi kaka yangi kaka. Kusimba. Kusimba te. Kumeka. Kumeka te. Yankele. Nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Liloba ya Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ndenge Papa Dona auti kolobela yango, manso oyo ezali koleka awa, oyo tozali koloba awa, ye azali kolanda biso. Po likambo ye alobaki ete akalanga nzole kakalanga lukakuko bokakalanga mpasi Papa Saïd elingi koloba nini po nde nkongo nzai. Papa conseiller spécial elingi koloba boye, esika ezalaka bato mibale kokoso ezalaka te. Pamba te soki mokonzi azali empêche, délégué akoki kozanga. Eza boye te, eh? Empêchement biso moko tozali komona eke Tata Molimo Mosantu na nzoto ya Papa Simon Kimbangu Kiangani mpo toloba ete repos ezali te, pamba te bapaya bazali koya butu moi. Ngonga oyo akoki kopema moke ezali te, kasi oyo azali mwana na kati na ndako akoyebaka ete ya solo tata esengeli azwa repos. Eza boye te, eh? E nzembo tokoyemba mpe te bika banunuva ndenge wana te. Soki bakonunuva, donc elakisi ete mwa repos fo ezalaka. Kasi malgré cela, biso moko toza komona ndenge bakonzi ya minene minene bazali koya. Yango alobaki ete akalanga nzole, akalanga nkakoko. Ya mibale, faki oye. Faki oye. Faki oye. Oye, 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 ceinture ya papa toujours en avant, coûte que coûte. Ceinture ya papa. Ndenge ye moko papa Fumolongo, papa Diangienda. Ezali na ntina mpo na nini bapesaki biso nkombo wana ya ceinture ya papa. Na kati na lisanga, ba doyen bakozangaka te te, bato oyo bazalaki elongo na papa Diangienda ntango azali koloba makambo nyonso wana. Lakisa papa Saidi azali na biso wana, ye akozangaka te ntango nyonso. Biso nyonso ndenge toza pene na ye, ngonga yango oyo fo totunaka ye mituna, soki mpe koenregistre koenregistre, po batata babongiselaka yango ndenge wana. Solo touti komona ya yambo mbuma, loso, biloko nyonso boye kotikela biso mpona bonane ya tata mokonzi ya mone. Yambo apesi merci mingi, pamba te mboka to Nkamba eza na nzala, mbuma loso eza te. Oyo tozosala nano ekauki te, donc tokokausa kaka boye eleki na machine. Donc lelo moyen te. Kasi oyo biso toye nango alobi papa alobi ntango nayebisaki ye papa eloko kolia lelo eza te ngai soki nazwi te nakolela epai mosusu te kaka epai na ye ye ayebisaki nga zela soki bomoni bamusicien ntango bakoya bango bapaya oyo ya minene boluka moye oyo biso ya mike mike tozela kino faki akoya bongo nde tokotya na banzungu moke yango ekota na liso na esika wana moke emonani te emonani te kocabalala lelo eh? lelo nalobi te nalobi ye to yango esika wana tosali boye ya mibale toyoki ba doléance oyo topesi awa biso tozali ceinture ya tata molimo santo elakisi ndenge mama oti kobondela singa ya loketo soki ezali ya kolemba pantalon to liputa ekofanda malamu te Kolemba wana koloba ete ba malade na ba nzoto na biso ezala te. Singa pe ya kolemba na kati na faki ndenge tosengeli yango. Soki toza na likambo oyo eza kosala biso pasi na motema, mwaye pe tosala mosala na ye na kimia ekozala te. Mwaye tobetela ye Na kimia ekozala te pamba te oza na problème na motema souffle ekoya mpenza makasi te pamba te oza na kati na problème na motema ndenge papa dona auti kosengela yango na mariage pasi ezali te mabota ezali te nzoka nde singa loketo eza kaka na nzoto esoki elembi meme tokobongisa Yokaka Nzambe na biso. Nkolo, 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 nkolo nango nani? Donc, ye moko azali koyoka biso. Donc, ye kaka tokolela epai ya moto mosusu te. Yango na solo ndenge nauti koloba yango, ye moko papa na ngai ntango mosala oyo afaki ebandi Solo ndenge baponami oyo basalaka na ye Papa Diangienda, likambo ayebisaka bango eke mosala oyo tobandi ezali mosala ya Tata Molimo Santu. Yango nde ekopesa kimia na mokili mobimba. Ndenge biso moko toyebi yango banda ntango wana, ntango miziki ezali kobeta Ezali kobengana ba milimo oyo ya mabe eza kokende mosika. Oyo faki oyo bozotambola na papa Mfumalongo papa Daniel Akotima, boyebi malamu esika mosusu boza kotambola. Ntango boza kotambola na mituka, komona ah, motuka moko ezwi panne. Ntango motuka ezwi panne, papa koloba ete bokita tobeta miziki. Tango kuna bazo bongisa kuna bino bozo beta musique nzoka nde kobengana milimo ya mabe eza boye te eza mpenza ndenge wana takisa makasi oyo bokendaka na braza papa Diangienda soki boutaka na ngo soki wapi na bozongi mpona kokatisa boyebi histoire wana ezalaka ndenge nini oyo ayebi oyo na bameme na bango bomemi yango Nkolo na komba tata mwana mpe tata molimo santu papa towutaka gamboma na bozongi na biso Camion eye kokufa ezalaka pine na panne ya pine tango pine ekufi pona ko changer pine ba musiciens ndenge tozalaka mwa mobulu mobulu papa ba musiciens mosusu bake kotambola bake komona makolo ya lion parce que tozalaki juste na ngombo babengaka ekoti ya monseigneur. Ekoti ya Monseigneur biso toyebaka te. Nzoka nde kote wana ba lion bazalaka. Ntango bamoni makolo ya lion, topanzani biso nyonso, tobangi. Toke papa, tomoni makolo ya lion. Papa atali alobi, oui, ba lion bazala. Ye moko eh, papa Diangienda Kuntima alobi ba lion bazalaka kuna. Ale, mbala moko ye moko papa, biso tokomobanga, tobandi okima pembeni pembeni. Papa ye moko akei à peu près à 10 mètres, atelemi aza kotala kote ya balion wana epai bautaki. Et puis ndenge toyokaka sango une semaine avant, une semaine après biso ndenge tolekaki deja lion akangaka motu na nzela wana ti papa ntango atelemi azotala kaka balion wana tosilisi kokanga pine ale mbala moko mpe tokoti papa toliki ezalaka ndenge wana papa. So oyo okendaki kokuta na mai etondaki boye kokatisa ezali papa oyo tokutaka mai etondi moyen tokatisa eza te papa atelemi atali ale miziki papa tobeti miziki mai mbala moko ekei mpe tokatisi toleki ezalaka ndenge wana papa na bameme bazalaka wana balandi bino balandi biso papa soko tobeti miziki na bameme na basoso na bato balandi biso. Oyo babandaki kokotela balio wana ntango bamoni ndenge wana, bokende na bino, toboyi bino pamba te na biloko na biso mabe ezalaka, bomemi yango, bokende eza na bino ntina te. Ya solo Nkolo, ezalaki ndenge wana. Merci. Yango papa Mfumualongo abandaki kosala makambo nyonso wana mpo na bino bozala ba temoin. Oyo ezali ete banda 1957, ndenge Papa Saidi akolobaka, elaka ezalaki na biso ba musiciens que tokoyoka pasi na compagnie oyo, kasi liboso pasi, après pasi nini ekolandaka? Esengo. Tozo koloba mingi ah ba misusu tokufi bisengo yango tokoki komona yango te ebongo bana soki tomoni yango te soki bana batali komona yango wana bisengo te eza bisengo soki bakoko bamoni yango wana bisengo te eza bisengo yango lelo oyo toza komona eke papa Simon Kimbangu Kiangani azali kosalisa memorial Memorial donc ba kombo ya bato nyonso oyo bamoni pasi na lingomba ya tata Simon Kimbangu ezala na kati kuna. Ntango eza na kati, bakoko na bango bakaya komona ah, oh, nkoko na biso nzoka nde azalaka boye, nzoka nde asalaki mosala boye. Wana na ntango wana mapamboli oyo bakoko bayekolaki mpasi, biso bakoko toya komonela yango bisengo. Yango na 1957 likambo oyo papa Liangenda ayebisaka bino ba papa Saidi bino bato bazalaki nzembo ayebisaka bino kompani luzizina ofandaki na kompani luzizina Eza ndenge wana papa. Faki oye. Oye. Oyo bakutaki kompani Lozizila balakisa nani misala. Ah. Félicitations. Merci. Ntango wana awa na Nkamba na papa Mfumu Mbanza papa de Mungana aza koloba ete muvuluzi kamwe na mfuilu bakiyekola kuna na papa kulutu na papa Mfumu Longo na Kinshasa kompani Luzizila toza kofingama biso ba musicien ah bosali boye Bokobala te pamba te tango nini bokoluka mbongo oyo bokobalela? Est-ce que tobalaki te? Tobalaki. Yo moko obalisaki, obalaki mpo na basi na biso papa. Ah, ba pantalon ekokufa bino, bokobamba bokobamba bokokoka susu te. Moyen ya kolata yango lisusu ezali te, bokokangama na bandako pamba te bozokufila Diangienda akopesa bino nini? Kasi eh, luzizila nzembo wana Papa Diangienda abanda koyebisa yango mingi biso na bamusicien. Lelo pasa hivi nkunga noze otuzizila nse Nzambi wa Nzambi wa vova. Nzambi wa vova. Vonsendo tubaka. Votuzizila. Votuzizila, votuzizila. Siyimbi letu. Toyoka bamisusu bayimbi koyemba na monoko. Nzambi wa vova. Vonsendo tubaka. Votuzizila. Votuzizila. Nzambi wa vova. Vonsendo tubaka. Votuzizila. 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 Nzambi wa vova. Vonsendo tubaka. Votuzizila. Nzambi wa vova vokiese tumona votuzizila. Nzambi wa vova vositwamona votuzizila. Nzambi wa vova vo wantu tukale votuzizila. Bakupile nyonso wana ezali wana papa Fwasi Lucien moto azwaki nzembo wana. Surtout les couplets ya wantu. Wantu tukala. Nzambi wa vova vo wantu tukala votuzizila votuzizila Nzambi wa vova. Vowantu tukala. Votuzizila. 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 Nzambi wa vova. Vowantu tukala. Votuzizila. Na lingala elingi koloba boye Nzambe alobaki tokomona esengo soki tokoyika mpiko. Nzambe alobaki tokomona esengo soki tokoyika mpiko. Soki tokoyika mpiko, soki tokoyika mpiko, Nzambe alobaki tokomona esengo soki tokoyika mpiko. Nzambe alobaki tokomona Kozala bato. ya bato. Nzambe alobaki tokozala bato eh? Kasi soki tokoyika mpiko. Nzambe alobaki tokozala bato soki tokoyika mpiko. Soki tokoyika mpiko, soki tokoyika mpiko, Nzambe alobaki tokozala bato. Kolo! Faki oye. Toyebi commentaire oyo papa Diangienda abandaki kotia na nzembo oyo. Donc tozalaki banani yango promesse na ye ete tokozala bato. Lelo tokobaki toza bato. Eza boye. Na ntango wana tokokoma eke bato oyo bakokende sango na mokili. Parce que moto oyo akokende sango na mokili elakisi ete asali likamwisi moko ya monene oyo balobaka na na français eke incroyable mais vrai. Tokokoma na esika wana, tokokoma na esika wana biso bakimbanguiste. E soki tokokoma na esika wana, biso nyonso tozali na kati na lingomba kati tolobaka boye mokili tour a tour, moto nyonso mwana nyonso na tour na ye, kasi singa loketo ye moto akoyeba manso eke a mokonzi aza mpenza na mavivre malamu ndenge wana te. Soki kokonda ayebi ke ceinture, ayebi ke lidusu echange, aza koyeba eza boye te. Ceinture biso soki lidusu ekozonga nsima azali koyeba, soki lidusu ekokende liboso azali koyeba. Soki u donc biso nde singa loketo ya Tata Molimo Santu lelo na Papa Simon Kimbangu Kiangani. Kasi toyebaka ndenge nalobi nzembo wana kotiolama ezalaki surtout na ba musicien, ba jeune musicien. Ah, soki bokufeli kaka ba musicien bokobala te, eza ndenge wana te. Bazali koyebana mpena ndenge batémoin bazali. Oh, kufeli musicien kaka kati na lingomba, ah, biloko oyo oyoki te, nzembo akoyembaka oyo filili ba musicien kalusovako. Biso yeyo papa, tondima na biso papa, kobala babala biso, biso yeyo azanga mbongo me tondima. Épouse oye, tondima na biso eh? Tondima na biso papa. Kasi na nzembo ndenge papa Diangenda apesanaki yango, toyika mpiko, tokokoma bato. Ah, oyo kaka tobandaki kotala soki ndenge nini boye, ye moto akomi boye wana, bakomi kobondela ye wana. Sikoyo ekoma, ah, tozalaki na ye bakamarade, kasi ah, ndenge akomi esika wana, moye nakoma kuna eza susu te. Ekoya to ekoya te? Nzembo kaka wana ya papa Mfumano oyo, papa Saidi Mr. Fasi, nzembo wana na ane nini? Série 56. Na 56? Oui. Série 56. Ezwaki na série 56. Banzembo mingi azwaki. Wana ezwamaki na série 56. Poasi 17. Po biso nde bato bandaki kozala badirigeant, toyebi makambo nyonso wana. 1959. Certificat pour les dirigeants de la chorale Kimbanguiste signé Diangenda Joseph. Ntina mokolo oyo eza na ngai. Kutu soki nabosani te, ntango bozongi na Kinshasa, papa Mfumalonga alukaka mabele moko boye batiaki mpona kosala bilanga lozizila ti sikoyo eza kaka wana. Azalaki, ezalaki avant Lutendele, côté ya nani, na Njili Brasele. Kimwenza. Kimwenza. Na Kimwenza biso nyonso bake kotia biso kuna, batani oyo bato wana baluzizila, bato bangenda baluzizila. Me elaka ezali te, tokokoma bato. Tozala kaka na patience. Ye moko Tata Molimo Santu ayebi ndenge nini aza kobongisela biso solo. azongisi biso na Kinkewa. Oyo ba secret azoyebisa biso mpo na Kinkewa, biso nyonso toyebi malamu. Oyo Malongo na ntango wana atie, soki nabosani te, na 1976 bakoko ya usine ya kosala sukali. Me lokola nanu esalamaki nanu te, yango bakoko nyonso wana ebandaki kokota na Kwilungongo. Soki ba broye pourcentage na bango ba récupere oyo ya lingomba bapesi. Likambo wana boyebi yango te? Yango Tata Molimo Santo, Papa Simon Kimbangu Kiangani azali kozongisa makambo nyonso wana lokola elaka ya Papa Diangienda ezali ete tozala kaka na patience, tokokoma bato. Yango Papa Simon Kimbangu Kiangani azongisili biso lelo oyo misala nyonso wana, mpo lelo oyo facilité ekomi na yango. Facilité na ndenge nini? Ntango toza kolona nguba tout de suite là, Papa Dona aye kopesa rapport eke nguba esi ekoli na. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, Nkolo na ngai, Nzambe na ngai. Merci papa na motuna na yo na mokuse mpona tolia yo ntango te. Papa, nguba ekomeli loso mpe une grande partie ekomeli papa. Nayaki kosolola na bambuta mpona ko préparer récolte. Eza bongo papa, na kombo Tata na Molimo Santu. Merci beaucoup. Pamba te lelo toza kolanda na ba television na ba radio eke oyo ba grande puissance obandi koloba ete ba malade mingi ezowuta na biloko ya kolia. Eske oyo biloko Papa Nzambe asali ekoki kopesa biso bamaladi na nzoto? Kasi biso bato lokola tobandi kobakisa makambo oyo Tata Nzambe aza kotinda biso te, yango sikoyo biloko nini toza kolia wana eza kopesa biso maladi na banzoto. Na ba grande puissance bamoni eke fo tozonga na bio. Nani yango moto abandaki likambo ya bio? Bio. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Kunzulu. Soki otali makambo eza koleka na France, ba agriculteur basali ba révolution mpo na nini bazonga sikoyo na bio. C'est l'État azali ko exiger bango. Biso ndenge toza kosala ndenge wana sikoyo faut tosala en grande quantité na ndenge ya nguba, tokosala nango mafuta ya kolambela. Toyebi likambo wana te. Eloko tokoenvie pa bamindele sikoyo kaka bamashine, tozala bamashine wana tobanda kosala mafuta ya kolambela biso moko na base ya nguba, tosala nango a base ya ba soja, ba fruits mingi oyo fo epesa biso mafuta ya kolambela. Na mikolo eleki toyambaka indien moko awa, ntango tozotambola na bilanga, alobi papa Mbenza, ngai kado moko kaka nakopesa awa, boluka ata 50 000 dollars to place machine moko oyo ebanda kosalela bino 50 bidon ya 25 litres ya mafuta par jour kaka na matute na bino na moni awa. Eske oyo ndenge wana soki eye esengo te? Bongo na 50 bidon ya 25 litres par jour awa na nkamba ekosila na kolamba mosusu tokosala nini? Koteka papa. Koteka. Wana ba commerçant banda koya kosomba awa, wana topesi responsabilité soki na mama Elisa, soki banani ba mama to ba tata bakozwa ba responsabilité. Voilà, papa Denis. Elisa. Papa limbisa biso. Batata tozelaka nde kaka mais responsabilité ya kobomba mama biso oza ba responsable. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Molimo Santu, Papa ndenge wabongisa otinda biso mpo oza kotinda biso mikolo nyonso. Mobali kovanda na mbongo eza na mwa matata, soki topesi na mama tokomona mo clair. Mama Elise, bongama bien. Susi ya Tata Molimo Santu Papa Simon Kimbangu Kiangani eza ndenge wana. Yango apesi biso bisika nyonso afaki faki to na banguba kosala mafuta ya nguba donc bamasango kaka sikoyo kala mingi te tokoki koloba yango yango basango ya mike mike tobimisi wana na mashine moko toluwe koluwe na banzangungu yango moko ezokobimisa batourto batourto ebele yango moko donc eza na mashine donc soki eleki oyo ezali ke badeshe nyonso abimisi yango tourto eke na deuxième machine na même moment eke na deuxième machine ebimisi farine ya maïs na farine ya maïs wana oyo tomonaka eke olambi poisson otie mwa farine likolo oyo bayebi kolamba ou bien na farine wana tokoki kosala mapa na farine ya maïs wana tokoki kosala babiscuit kaka na mashine moko wana eke ya misato eke kobimisa sikoyo semoule oyo tozokende kowelelaka kuna na lufu ezokutaka na Rwanda mais awa kaka na mbanza ngungu mashine oyo toluwe yango koluwe bamasango oyo biso moko tozo koproduire yango po bato na yo ndomonaki yango lelo mpe omoni batourte wana oyo batourte wana sikoyo yango ebanda kolia bambisi ya mai na ba etang olieke babanda kovivre na biloko oyo baza kotindela biso na baproduit chimique biso ya produit chimique soki mbisi ale yango ekoti na mosuni ntango okokonsome yango ozwi malade toyebi ke bapandisite ezali toyebi ke bahernie ezali mais oyo ezoyaka précipitamment mpo na nini biloko ya kolia nyonso wana donc yango papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete tokolia bio tokolia nini bio batomate na biso ezali te ke o ekende kozwa batraitement soki ndenge nini biso kala soki tomate banyama bakoti osalela putulu putulu nyonso wana yango papa Simon Kimbangu alingi ke makambo nyonso wana ezonga kasi surveillance ya misala nyonso wana ti na vente na consommation na banani ki na faki eza ndenge wana donc tokonoka lisusu lokola mbula te donc naye koloba kaka objectif ya tata molimo santo papa Simon Kimbangu Kiangani ezali nde yango wana yango apesi biso kinkewa donc na kinkewa kuna ndenge alobi eke biso bamisie tosala na tour ntango tozokende na tour wana formation mobimba yango wana tozokende kozwa eza boye te eza ndenge wana mpenza donc lokola l'année l'an 2023 azongisaki biso na zero donc na l'an 2024 sikoyo démarrage eza boye te ti ekokende donc na yango honneur mpe ezozala biso kuna mpona sikoyo tosilisi bokomba tata mwana mpe molimo santu amen, amen. Toyamba maloba ya, ya, ya Nkolo na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Na nkombo ya Tata. Ya Mwana, ya Tata Molimo Santu. Na banza oyo tolobi awa na nkombo Tata Molimo Santu, bandeko na biso mosusu baza mosika faki ya monde entier. Na banza tolandi liloba oyo Tata Molimo Santu atindi ngai na kokomisa. Eza boye te? Ibuna. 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 Kibeni kibeni. Tolala lisusu te, tolala lisusu te na misala oyo Tata Molimo Santu, surtout Kinkewa, ndenge apesi biso yango. Toyebi ete bangesoni bazangaka te, bato na songisongi bakozangaka te, kasi tolanda songisongi wana te. Toyokani, eh? Tolanda songisongi wana te. Ndenge bapapa bayebili biso ke totosinga loketo, tozala kaka bisika wana, tozala kaka balozizila yango kaka. Napakisi okomba Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen, amen. Tusanga munazola kwa ngese ye kwa mwana ngetata mwanda wavelela mfumu tufukamane vutola funda lya matondo ye matondo kwa beno batatu bandongo muna mana malukwama kutuvangilanga muna ntangu za wonsono mao tuvutulilanga matondo beno lwavo valyo ana lukala nzole vontatu sila sungula mfundu za kitinukia msekala nukintwali mulokola kiki tuna yebisadi byenu binavo bibikulu ba musicien faki tuna represente muna nzaya mvimba muna lumbuke unu kina tuziyana meilleur v twange ye mfumu wetu Papa Simon Kimbangu Kiangani mfumu wa mwana nuna kuendanga kwa se muyangilika se se musaku kakakananga kwa mwana e mwana mpeka lendi kondwako musonga mana melani mampasi ndiwidi mpasi zina muna bana benu ba musicien tuka muna baki benu yeminsalisimya uvo bakendo bawo ye muna bana ye muna batekolo jambo lya ntevimetu lya mpasi mumonavo bimbevo bisakiti kwa bana benu ba musicien muna bimbevo bibyo bitakutunata kuna lufwa katuteleko uvo katulendi belako katuteleko mpevo katulendi fwako tansi beto twakini ye msatu za kulusalila kadi beno munanitwa papa dangenda kuntima silulwa tusila beno votwazizila kadi votuzizili isendo sitwatambula kadi votuzizili sitwakala bantu sitwayikwa bantu bana bene bafutivuwa mfunu ntena nkongo lwa bantu anafulukina ovo mphila kanuzina yetu ilyao bimbefu bitakutukotela ilyao mfilu zitakwizila lutuloloka unambiza wote zazitatavanga mpasivo twatatamana kulusalila kadi kutukotanga mukimvuka kiki kuzatanga kimbangi ana meso mangetata mwanda velela kututambulilana mpasi zetu anafulukina mpila kanu zitakwiza ndolo kitulombele mpasivo bimbevo byakala na pi e lufwa mpe vaningama. Mpasi votakala ye ntango ya kunosalela na dede. Bana beno mpe bana beno navo tuna mukatuka kimvuka. Kanti tukalanga mu makompani, muna makompani motokubatambulili nenda kutuvurugisa. Muna makompani muna tubakilanga kina tulenda sansi lange yese. Lusaku mukilombelo muna makompani. Muna makompani grade musosanga. Wene grade ya tomboka swakala mpe yembakulu za mbota mfutulu ya mbota zigrade tulombelo. Muna makompani mpe mvita kuna kadingi mumu. Beno lukutunwanana. Tulekele domini vu muna mana maonso matulombele sitotambula lusadisu lwa mwana. Mwana wa onso kunatalanga se kakwendanga moko mpamba kafutinata kakakina kilinga jangi dikase jafyoti tuneti mpasivuka sante nkangu mu Yerusalemu edi tulombele muno tutakuna bakili lukutusaku muna ulo lutusaku muni sitavanga buna busunditi silulu za zingi sididi muna betu muna nsilulu zine zatu vingi langa lukutuweni biyekwa bya bisalu kuna kinkewa beno ho ingia ntukulu ngeyese talatatala beto bana wei sitokalesela salu kyoki yatutalombela kwa bana bakalanga vo bakusokutuwana nga malongi mambi lubavempola mpasi votosala kisalu kya mbote kuna mbanza kinkewa kina kitondo komekata mwanda velela kitondo mpe muna nza ya mvila kati beno vo meka lutumekele kuna kinkewa vo kuna kinkewa tunungini sila kusonga daka bifundu bya ntaka betu ntatu zetu vo lwayangalala lwanunga lwakusongela bifundu byetu bya ntaka betu mwasalili bisadu bye bisadu bye tulekele dominu wa mumvua mpatu ya tikili wa l'an 2024 muna mana maonsi matulombele sitotambula musadisu la mwanda kamuna lendo kya munu kita kubalombela lendo wisa kya biru batatu bandomo mwatulombele mazula kwa lese ye kwa mwana ngetata mwanda wa velela. Amen. Tuende luja mbote. Yosuko bosala classement ndenge tokokanga mafuko.